nayebi ete nayebi nanga ndeko bazelu wana te nayebi ete ndeko wana alobi ke mama alobi wana ya alobi pinda mama ko famille alobi ba ko tikela boya ko zongisa mbongo etikali soki $10,000 o bozwaki boya ko zongisa kwa moni mosabo sali na mbongo wana te wana Charlie tunanga ni tuna nga en tout cas o soko moto alobi que nga mama Evelyne na lobi ba ko tikela nga $10,000 po mbongo etikalaki nga zaki na posa Evelyne nazaki na posa te Evelyne akufa po bato ba ko tikela nga $10,000 Evelyne tango azaki na bomoi aza mwasi abandai ko sala akokai ko pesa nga $10,000 te Nzambe wana kaka mutako sala jugement na neloko akoloba te Nzambe kaka zwa lokumu na onyo salami na kosenga na Nzambe pe omoni tamsu nazolala nazomona ba image na ye na kosenga kaka na Nzambe alongola eza pasi na tikali pe na bana mususu bazali me mutu asali eboye soki aza na pema o Nzambe apesaki ye te akotiseli nga mwana na sa mabele mutu wana mpe akolanda ye ataki kokangisa banzoto na ye bipai nyonso me nga kaka mama Evelyne tata Evelyne ndenge akomi boye fale mwana kunda biso tozokunda mutu wana na kolelela ye kaka epai ya Nzambe ayebisaka ngai alobi apesaka musicien moko ya mboka na biso awa apesaka ye mosolo po tasalela ye bademarche po takende poto me nde na kosenga na ye mwana aza lisusu te aza na motema ya boboto ye moko aya kokutana na biso po takoka kozongisa na biso mosolo wana po tekoka kosunga libota Bonjour chers internautes, nous sommes venus là où tout a commencé. Vous savez, ça doit faire 3 semaines depuis que nous avons perdu notre concert, notre sœur. Et vous avez vu comment on s'est battu, comment on s'est promené pour lui rendre ses derniers hommages. Et tout s'est passé, tout s'est bien passé. Nous sommes revenus encore à la source pour chercher à avoir les impressions de la famille. Cette grande dame qui est à côté de moi, notre maman, nous avait autorisé, nous avait permis de pouvoir plairer ensemble avec la famille, notre sœur. Nous sommes la famille des journalistes, la famille presse. On avait demandé à la famille de nous laisser la charge de s'occuper pour une dernière fois de notre sœur. J'avais dit tout au long de mes interventions que la famille d'Evelyne n'avait pas manqué l'argent pour enterrer son enfant ou encore sa fille. Mais par cette confiance que la famille avait à la presse, elle nous a laissé cette responsabilité qu'on avait demandée. On a essayé de faire ce qu'on a pu, mais nous voulons maintenant savoir est-ce que la famille est satisfaite. C'est vrai que Mawa est aussi la tête pour de Konabiso. Elle continue toujours à pleurer sa fille. Maman tout de suite bozomonaye azolela mwana ye parce que akozonga lisusuté yango to ekotala mama to eba santé na ye soki azandenge nini sima ya bokundi ndeko na biso Evelyne. Maman bonjour. Bonjour Charlie. Maman bonne santé. Santé za malamu. Santé malamu. Za malamu. Alors maman tozongeli yo kaka ndenge to yaki liboso ko senga yo soki ko sunga biso soko tika biso to lelande ko na biso ndenge ondimaki to lelande ko na biso elongo na famille to leli epe to ke ko tika ye na esika na ye ya mopemi ya seko ya kimia. Ça fait une semaine depuis vendredi passé. Tozongi pratiquement après une semaine pour na oluka usolana maman. Maman organisation le kindenge ni selon famille ndenge moni. En tout cas, na remercier Bino. Ndenge bokundi ndeko na bino Evelyne Kamu. En tout cas bokundi kitoko tozane sengo. Oyo nyonso bosali. En tout cas tosepeli nango. Tozane lokwa ko reprocher bino te. Nyonso ndenge na morgue ndenge bolatisi et cercueil tout est pas boleleti na libulu na suka. En tout cas toi ne lokwa ko reprocher te nyonso le kitoko pe libota mobimba to sepeli balobaka ke
organisation mon côté il y a bateau ezalaka parfaite maman na évité eza pour naza pembeni na yo to eza makambo susu ya ko reprocher biso toza bana na yo peut-être que nous avons failli quelque part na mission ba pesa ki biso pa bandeko parce que yo za ki osenga ki te biso ne to yi ko senga bino poto kunda ndeko na biso peut-être bino bengo sana ona ndenge mususu bo mo biso to sali pe na ndenge na biso peut-être moi côté moko boye mbeba ezali to nini na évité dans besoin na yo kande côté wana biso tozo za to yo ka reproche na ya libota to ya mama ekozala nini côté ya beba en tout cas naza na beba moko ko reprocher binote likambo mona na miso abato à part nga mama na libota mobimba en tout cas to sepeli ndenge makambo surtout isalami eloko ko reprocher bino en tout cas ezate po bozwa ki mokumba ngo nyonso lokola bosenga ke puis bosali yango nyonso en tout cas naza na eloko ko reprocher te nyonso leki na kimia pe boboto nzamba zo lokomo. Mais bon, on a que tant que ça là qui ango, biso tozaki na makoki biso morote. Tokenda ko beta ba porte. Peut-être ko yoka na sima ke ba iki awa ko senga boy, ba iki ko sala boy. Eza biso to bato to panzaka sango. Po mokonza mboka za mokonza mboka esengeli biso to tombola yepa ko mokonza mboka. Po mutaza la député to ministre, faut biso to tombola yepa sala mosala alingi ko sala na mboka. Nous sommes le 4e pouvoir. Tant to zoka makambo to na bisiko tokenda ko beta ba porte. Ba ninga na biso la ndaka biso. Bato to tombolaka pena l'état. Tourné comme on a gouverneur hôtel de ville où il y a papa gouverneur Gentini Ngobila na molanda naye ne Rombongo qui est notre grand frère ya zala kanabiso voilà donc tourné comme on a bango tout le monde qui bande comme moi bande ko ebele hein tout le monde bande ko ebele tourné ko tout na bango so ba ko sunga biso po to kuna ndeko na biso po so sala bon pe misala makasi to sunga ka bango makambo ebele to landa bango na ba problème to tombola ba kombo na bango to sala bango promotion eza normal surtout na problème to ke pour na bango ki to na problème bo sunga biso to na problème to sala ki yango peut-être ko yoka keno ba kindai ko mona gouverneur eza eloko ko tungsa molimo na ote to bo moina ote poto sala ki yango na tina ko kunda ndeko na biso j'espère que yoka ki na masolo alors na yebite mama na bandeko to basunga ki biso na oyo yebi na oyo yebite poza kaka biso te biso ndo zo mona mina sima so bato bazali ke belo basunga ki likambo ngo poza ndenge zali wana oyebisi bango nini bon po ndenge olobi otamso na sima bakoyoka okendeke pa moto songolo apesaki wisenga bato wana na yebi na nga bango te ndenge olobi bino bosalelaka bango alors soko bozwi likama lokola ya liwabo il faut pe botoke ba porte na bango po bosunga basunga bino pote bokunda moninga na bino pe malamu wana eza likambo nga na koki kotia te pusenga bato wana na yebite na kufeli pe mwana na kotelema ana kende kotoke ba porte na bango ezalaka te ezakaka bino bandeko na ende bino bokokai kosala yango à part bino mutu musa kokai kosala yango te bona ko remercier po batango na yebi na nga pe bango te bato nyonso tu oyo batiaki maboko oyo bakanisaki oyo pe bazwaki likanisi po te bakunda Evelyne Kamo malamu ndenge pe mona na miso ya bato en tout cas na pesi ba merci vraiment merci o kaka na pesi bango bon o ezangi bango nzamba bakisela bango abakisela bango ebele pona musalo bazosala na ndimite kaka bakundi Evelyne po bakundaka pe bato mususu oyo kozanga kaka bango nzamba akanisela bango na mabota na bango mama nga na okende na mwa question moko boye natunaki olika mutuna o question ki mwa mabe ezali oyo loba na biso me na moni ke lobi mabe ezali te to sali makambo leki na kimia nzamba za lokumu mais bandeko musu bazoleka na ba télévision pona oloba ke mama olimbisa nga oza matanga na kotuna motuna te na koloba ngo pete me na loba kaka poza kombo na yo ndeza liboso soki eza ya solo soki eza ya solo bandeko baleki balobi ke mama alobi bandeko ba organizaki matanga ya mwana ba ko tikela ngai mbongo parce que bazaki bambongo ebele ba ko tikela nga bambongo o etikali notamment ndeko Charles azaki lokola cordon o ngai nazali pembeni na yo to ya ko tikela yo mbongo parce que tozaki bambongo ebele omoni musala mbongo wana esalite to ya ko tikela yo mbongo musu na otanga kombo ndeko moko boye kombo na Basile est-ce que yebi na yebi te na yebi nanga ndeko Basile wana te na yebi te ndeko na lobi ke mama lobi wana ya lobi pinda mama ko famille lobi ba ko tikela boya ko zongisa mbongo etikali soki $10,000 o bozwaki boya ko zongisa po amoni musala bosali na mbongo wana te toi na Charlie tunanga ni tun nga en tout cas o soko moto alobi que nga mama Evelyne
nalobi baya kotikela nga 10 000 dollars po mbongo etikalaki. Nga nazalaki na posa Evelyn, nazalaki na posa te Evelyn akufa po bato baya kotikela nga 10 000 dollars. Evelyn ntango azalaki na bomoi, aza mwasi oyo abandaki kosala, akokaki kopesa nga 10 000 dollars te. Bao baza kopanza surtout sango mpona kombo na ngai ya babe ndenge wana nalingi te. Pasi oyo nga naza nango, bango baza nango te. Naza koloba me oyo eza na ngai kati ya motema koperdre mwana ya mokolo boye. Epuis mwana yango ya ndenge nini? Mwana oyo deja bandaki kosala, mwana oyo azobima na biso ya bato, journaliste. Batika kotambusa kombo na ngai ke nga nalobi baya kotikela nga 10 000 dollars. Moto wana penza tika nazalaki na posa Evelyn, nazalaki asoko Evelyn abimi ata na koti na lali okoka atoke aklaksone nayebi ke Evelyn azali mesiko. Donc nazangi ye oyo ya libela bati moto aza kopanza sango surtout na kombo na ngai ba kotikela nga pardon, nasengi penza pardon. Evelyn alekaki valeur à 10 000 dollars. Alingaki star soko azaki na bomoi alingaki pe kosala ya minene ya koleka 10 000 dollars wana. Nazaki na posa Evelyn, nazaki na posa ya mbongo te po ya kufa po ngana tikala kozwa mbongo. Je crois que le message est passé. Je suis venu spécialement voir la famille pour chercher à taire tous ces médisances. Ce n'est pas bien. Ce n'est pas bien. Ce que nous avons fait, vous savez, je ne le dis pas pour chercher peut-être à nous vanter, non, mais ebele pe bazu ba problème ba couple na bango pona makambo ya ndeko na biso atiki biso bandeko basi bazaki ya butu moi batiki mabala batiki bana bandako ko balela ndeko na bango ya mwasi oto komona ka lisusu te. C'était un grand sacrifice que les gens ont fait et je ne souhaiterais pas que les gens puissent cracher sur les efforts des autres. Ce n'est pas bien. Ce qui est là qui yo tant sur ngo sala na niveau bandeko ba salité. Nous devons avoir du respect entre nous. Nous sommes des parents, nous sommes des responsables, on se connaît. On se connaît, alors on se connaît. Je suis venu spécialement vous donner ces messages parce que je suis avec la maman. Cette maman, je n'ai pas vécu avec elle pendant longtemps, mais le peu de temps on a eu avant la première maman, on a maman alors maman. Je dis bien, il y a des mamans et mamans. Cette maman est une maman alors maman. Elle a, je ne sais pas, un degré de compréhension énorme. Vous remarquez que c'est une femme qui est instruite, une maman qui est posée, qui n'est pas agitée contrairement à ce que l'on voit partout. Ceux qui m'ont accouché mobile et tout le monde est agité, paniqué, mais cette maman, elle est restée toujours à sa place depuis que nous avons commencé les obsèques. Tilelo, elle continue à bien se comporter, elle nous reçoit tant que ses enfants, elle est toujours là pour nous. Aux hommes, on a un souci nabino. Des fois, elle nous demande pourquoi vous faites ça, il ne faut pas faire ça. Ta famille, moi, maman, non, nous voulons enterrer notre soeur. Toloba Kinaye. Le jour où nous venons mettre la peinture, non, papa, pourquoi vous mettez la peinture? Il ne faut pas mettre. Ça, c'est la maison de la famille. Alors, arrêtez de vilipender cette grande dame, que nous avons beaucoup de respect pour elle, qui a perdu sa fille. Jusque-là, douleur à moi, l'équipe, douleur à Marambutu, na Mokili. Alors, si vous dites ça, c'est que vous n'êtes pas humain. Maman, on a autant ébélité. Je crois que Bande Boata va comprendre. Bande va salir comme on a eu. On a linga qui tout l'ongolais qui faut qu'on a. Oh, lobby, je crois que le message est passé. Surtout au sein de Nzamba pesa okimia. Bon, nazali kamba kolobate. Nzamba pesa kinga Evelyn. Nazo loba. Soki ezali mokano ya Nzambe. Nzambe wana azoluku. Mais soki ezali moto mokili. Oya kotise na sa mabele. Wapesa nga pasi. Nzambe wana kaka mutako sala jugement na neloko koloba te. Nzambe kaka zwa lokumu na onyo se salami na kosenga na Nzambe pe omonta msu nazolala nazomona ba image na ye na kosenga kaka na Nzambe alongola eza pasi o natikali pe na bana mususu bazali papa pe yo aza malade Nzambe apesanga kaka makasi donc nazwa kaka likambo wana ezali bongo nane loka koloba te nyonso na pese pa Nzambe Nzambe anazwa lokumu epaye ya eve ki ya eve tobenga ke ya eve epaye ki Nzambe wana pesa ebo moi walobiko waseko merci na sepeli kaka moto azoko kende na biloba loba na kombo na ngai ngana lobi bo pesa nga 10 000 dollars mbongo etika naza kuna te moto ngo kutu na yebi ete
na yebi na ngai te atika kotambusa kombo na nga po bino bokoma ba internet banini batu bazaza kuna mokili mobimba baza komo $10,000 eza eloko nini mama nazaki na posa Evelyn abimiake na yebi ya kozonga kosala boya ke asali boye pona libota ezaki esengo azaki mwa mokio abandaki kozwa tikala sa okobima bosutu ke wana sa sombe eloko bana boya kozwa bosala boye yaza lisusu te me nzambe parmi pe bano na boti nzambe pa kotika bango te akosala pe po bango pe bazala malamu po te basunga biso eza bongo. Est-ce que oyebaki ke Evelyn azosala makambo ya voyage fallait voyager? Toyebaki fallait a voyager akende poto puisque abengaki mwana cousine nga azalaka na poto kuna ndoto balotisi mwana ya cousine nga babi yokanisi Evelyn akoya poto te na ndoto pe ayebisaki Evelyn me mutu asali ye boye soki aza na pema oyo nzambe apesaki ye te akotiseli nga mwana na sa mabele mutu wana pe akolanda ye ataki kokangisa banzoto na ye bipai nyonso me nga kaka mama Evelyn tata Evelyn ndenge akomi boye fale mwana kunda biso tozokunda mutu wana nakolelela ye kaka epai ya nzambe naza mama catholique nakotaka ndako ya nganga te nini te mutu wana kolanda ye oyo nyonso azalaki na réunion wana po baboma Evelyn. Mama siko mambo ya voyage apotango oyebaka esika aza kosalela yango? Ayebisaka ngai alobi apesaka musicien moko ya mboka na biso awa apesaka ye mosolo po tasalela ye badémarche po takende poto me nde nakosenga na ye mwana aza lisusu te aza na motema ya boboto ye moko aya kokutana na biso po takoka kozongisa biso mosolo wana po tekoka kosunga libota. C'est très bien, je crois que bandeko bayebi na bango pendeko wana peut-être o bayebi je crois que aza musicien moko ya mboka na biso monene aza sérieux. Je pense pas que akosala kotenga mate azaka logique azaka vraiment logique na yebi kesika otala biso akoyeba place azali ye moko ayebi et au moment opportun na moni peut-être akoluka peut-être pas na mboka te pona matanga pe na mona ki était c'est comme si azali banda mboka soka zongi. Je crois que ce message est comme lié en tout cas c'est vraiment irresponsable. C'est un monsieur sérieux que je connais na yebi ka roya ye moko kokuta na bino po bosolo là s'il y a moyen pourquoi zongi ça te c'est pas aux moi na msusu na passe Evelyn na yebi te ndenge ka osala peut être msusu mbongo ezali soute metam sa cause apende comme msusu atinda ye na poto par rapport à ndenge ba yokana na ndeko Evelyn bon et ça problème te ngala osepe soka zwa ta mwana moko atinde na compte Evelyn ils appellent peut-être un bon cause à peine à ma beau côté à changer car à Zumutu à salir en bas des marches à voyage à poto ils appellent ma bête za mala maman merci tukozwa autant mingi pour to kutuza na c'est siko au côté de matériaux vanda ka ne toko boy naza ndenge izalaka naza wati 40 jours puisque ndenge balobaka après 40 jours molimo moto kendeke poto zaza na ekaka azomona biso azomona biso na ndenge ya bokoko ndenge alaka tosala 40 jours après 40 jours nakola leso na etoko te po biso nyonso libota mobimba tolalaka na etoko toza kolela ye après 40 jours nasaleli messe na osala nanga pe eloko te na mbongo te nafutika messe na koti na tongo esili tozongi na biso bandeko na ye tozali tokolemba te tokozala na ye parce que tozwaki mokumba nga na yaki officiellement koloba na yo ke mama musala tosengaki tosala nzamba sungi bandeko basungi moi mutu na biso pe salaki poto kokoka kosala oyo tosali oyo ezalaki charge ezalaki na mapeka na nga lokola coordonnateur ya matanga yango na ye officiellement koloba na yo ke mama tosisi musala toye kodéposer charge wana mais mokolo 40 jours tokozala oyo akozwa tant koleka kotala yo nzamba apesa apambola ye oyo mpe akozwa tant te likambo te tamoso aza na tant te mais mpona 40 jours nous allons nous organiser avec bandeko tozala bango ensemble tokotala nini tokosala mokolo na parce que eza mokumba tozwaki tokokende yango ntina suka ndenge olobi avant totelemisa yo tosala messe nasepeli mpenza botikanga te ate Evelyn akeyebi otamso koleka mama mboto oza ndenge nini nakosepela mingi biso ya moninga bosalaki na ye bino moko boyebi bamonde na bino nde bobandaki kovivre ala ndenge atiki bino kaka boyambala kaka eza pasi tamosu nakosepela ntango namoni ata kopesa tanga mbote nakozala na esengo mingi nzambe kaka azwa lokumu me
tosengi merci na famille, merci na bandeko tout batiaki loboko na eloko po esalama. Mais bandeko ba lobaka mama ebi kutu binote. Ils a vraiment pas si na ba congolais. Ils a vraiment pas si. To sala ki yango po ezala ki likani to sala ki nango to kunda ndeko avec honneur. To zwa ki ba million te. Ils a ka volonté na ko iza na moi goût ya ko sala likambo omoni résultat wana. Mais bon, nzamba limisa ba balwa mabe pona biso et maman to pesio merci, merci na papa, merci na famille, merci na banoko, merci na bandeko nyonso bandima to za na bino to l'ensemble. Pambate ça peut facilité hein bat musu ba kwa pe ko lingate mais bon ande boyambaki biso tozong se bino matondo mingi biso bana bino tozali azaki moninga na biso donc to bandeko na ye to pe bana na yo kandengo lobi to kolekaka se to monani motan mwambote kandengo lobi to koleka mbote kaka pona e bakaka ba o bandeko Eveline ba za bongo to komi otika yo na sepeli na kolobani na neloko koloba te nzambe wana kaka zwa lokumu. Mena moto pazo tambusa nga sango na kosenga mbongo na sengi na nga mbongo teo na zaki na posa Eveline ko kopesa nga plus que $10,000 na sepelite Eveline lokola kufi pona zwaka ou bien na zwa pardon oh bapesa ki nga mbongo te fallait bapesa nga oh nyoso bosali na sepeli Eveline akundami kitoko ya kitoko po azaki mwaso alingaki kolata mwaso azala malamu monzele soko tali biloko ebele tikali na pasi nazokoka même pas kotala yango mais nane loka koloba te soki eza mokano ya nzambe malamu soko pa kaka eza ya moto ya mokili yango aza kolandanga nde na kolobawa nzambe kaka moto akosa charge na ye. Ça n'est fini, hein? Merci beaucoup à vous tous qui nous avez suivis. Je crois que vous êtes sur Cactus Télévision. Si vous avez aimé, dites merci à la grande équipe, merci à Daniel Akani, merci à Denis et merci beaucoup à vous tous. Je vous dis un grand merci. On va continuer à rester ensemble. La corporation presse, jamais Torozala unis, donc plus jamais nous sommes unis. Plus que jamais nous sommes unis. Je crois que Ekozala Bongo, on a toujours besoin des autres lorsqu'on a un problème. Allez, restez branchés sur Cactus Télévision. À la prochaine.